Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki. Oye, les Adassa chou de mon cœur. Oye, est-ce que vous êtes là présent? Tokoti lo mbangu na kati émission na biso. En tout cas, trop c'est trop. Bo sauter ba pibité, bo s'abonner. Tokota lo mbangu na sujet na biso ya lelo. Hypocrisie ya Omar Gabongo. Omar Gabongo. Ah? Yo ozoloba na mwana mobali mwana alobela Bellevue na ntango akomi sosake su te mpo aleki buzoba miyani mpo to propoleka mingi ta mhm. kende bake kolalaka yo na masoko nde balala kuna masoko keba mwana oke Dubai olala na masoko keba kenda na masoko na kimia yo loba mobali akoma okamwa yo mpenza oma yo na Bellevue bosola su te ngai nalobi yango. Ah bon? Omar na mère basola su te, atonga mère. Eh, atonga mère. Omar atonga mère. Bozoyoka eh? Bozoyoka moto aza kuna sur place eh? Boyoka ti. Eh. Eh. Yo yo pendo kamusa nga okomi na idolâtrie. Okobanda okumisa Bellevue. Yo na Bellevue boyaka ndenge moko filme. Otya bato na bascenario. Lelo yo kende okoma idolâtrie ya kokumisaka Bellevue. Yo koluka fino te Omar cuidado. Oyoki nga Omar kima na yo. Kende bakende kopasola ko nsima nde baoke pasola ko nsima. Mama. Hypocrisie ya Omar Gabongo. Omar Gabongo. Ah? Yo ozoloba na mwana mobali mwana alobela Bellevue na ntango akomi sosake su te mpo aleki buzoba miyani mpo to propoleka mingi ta. Mhm. Kende bake kolalaka yo na masoko nde balala kuna masoko keba. Mwana oke Dubai olala na masoko keba kenda na masoko na kimia. Yo loba mobali akoma okamwa yo mpenza Omar yo na Bellevue bosola su te ngai nalobi yango. Ah bon? Omar na mère basola su te, atonga mère. Eh, atonga mère. Omar atonga mère. Bozoyoka eh? Bozoyoka moto aza kuna sur place eh? Boyoka ti. Eh. Yo yo pendo kamusa nga okomi na idolâtrie. Okobanda okumisa Bellevue. Yo na Bellevue boyaka ndenge moko filme. Otya bato na bascenario. Lelo yo kende okoma idolâtrie ya kokumisaka Bellevue. Yo koluka fino te Omar cuidado. Oyoki nga Omar kima na yo. Kende bakende kopasola ko nsima nde baoke pasola ko nsima. Mama. Ya Omar Kabongo, star na biso Omar Kabongo, star ya monene. Ndenge toza awa deja tolobeli makambo oyo, mais eza eleki. Tozo supporter te komona bato ndenge bazo manquer tonton Omar ya ba Habacuc. Tozo supporter te komona makambo ezo salama. Tonton Omar akomi lelo deux fois deux fois. Tonton Omar akomi lelo hypocrite. Tonton Omar na biso ya Habacuc lelo akomi ke atongaki Bellevue. Yango yo Bellevue yo oza mwasi ya soni okota libala deuxième bureau star mobimba mibengaka star mais abala libala bato bamona te bato bakenda te na nkuku. Akoma kolata alliance sans ke mobali atia ye alliance. Ozo permettre bato na yo ekiri na yo basenzi na yo na bangulu na otambolaka na bango baya kofinga Omar Kabongo. En tout cas star, biso bafani oyo tolingaka yo tolobi boye, soki okei lisusu kotourne kuna epa Bellevue, bato nyonso baomona ke oza lâche. Bato nyonso baomona ke tonton Omar Kabongo ndenge nini okei lisusu kotourne kuna. Bozala lokola mama topi te, likolo ya $100 basakani na bino, bafingi bino, bokesu botourne. Eza jeu Bellevue azosakana, azosakana na ba esprit na bino. Aye atindi bato na ye bafingi bino, basakani na bino, ale tango film ekoya, azwi bino atie bino, bino pe lokola bozalaka lokoso ya mbongo bino wana boke kotourne. Mais tonton Omar Kabongo, charisme oyo tomonaka na ba film, tomona yango na vie réelle. Tiaki charisme parce que faut battre la dignité na yo, oza na mwasi, oza na bana, jamais bakoki obanda kofingaka yo à tout moment. To comprendre bango déjà. Alors lokola comprendre bango, ozala mosika. Oza na chaîne no ekotiselako mbongo, bato misusu mpe babengako, SB abengako, mibatela. Tosengi bino bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Adasa Temo TV. Bosotaka bapub na biso te, s'il vous plaît, les abakouk. Mama Adasa ayaka kolelela bino te, botindela nga mbongo, bopesa nga boye, bosongisa nga boye. Non, eloko na osenga bino, les abakouk, les anges adorables de notre maman, bosotele nga bapub te. Na bapub wana nde esalaka ke toyela bino toujours biloko ya kitoko, baémission ya kitoko, balive ya kitoko. Moto afingisila na 12 heures, na 12 heures 2 minutes, biso topelisi live. Toza les abakoki, bozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel, na kati ya les abakuko de SB. Je vous aime, tokutani na émission oyo ezoya. Bye. Tosengi bino bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Adasa Temo TV. Bosotaka bapub na biso te, s'il vous plaît, les abakouk. Mama Adasa ayaka kolelela bino te, botindela nga mbongo, bopesa nga boye, bosongisa nga boye. Non, eloko na osenga bino, les abakouk, les anges adorables de notre maman, bosotele nga bapub te. Na bapub wana nde esalaka ke toyela bino toujours biloko ya kitoko, baémission ya kitoko, balive ya kitoko. Moto afingisila na 12 heures, na 12 heures 2 minutes, biso topelisi live. Toza les abakoki, bozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel, na kati ya les abakuko de SB. Je vous aime, tokutani na émission oyo ezoya. Bye.